Congo ya sika très très fort. Suka na masolo. Tolek. Congo ezaka Congo ya sika. Congo ya sika très fort. Congo ya sika. Congo ya sika. Congo ya sika très fort. Babi Congo ya sika ni boss Maurice Premier. Ozalo yenge. Merci, Monsieur Maurice Premier, le présentateur numéro 1 de Congo ya Sika, de m'avoir donné l'honneur d'être là à recevoir l'homme, le plus grand homme politique, Monsieur Thierry Betouwa Chituka Bouchala Bouamba, le DGA de la société Global Mining Trading et Security. Bonjour, messieurs. Quelle est votre première impression que vous avez trouvée, de difficultés que vous avez trouvées dans votre société? Oui, madame, écoutez, la première chose à dire d'abord, c'est une grande satisfaction de voir le président et présentateur de Congo SICA, M. Maurice Premier, qui m'a fait une surprise au bureau il y a à peine 2 semaines, que je vais le nommer comme DG d'une grande société. On l'appelle Société Mining, Trading et Security. Et voilà, c'est une grande satisfaction pour moi. Vous savez, c'est pas la première fois que je suis en fonction. Pour moi, je sais que c'est une habitude, je suis venu comme ça, et c'est aussi une bénédiction de Dieu. Voilà. Présentez-nous à quelques résumés votre société. La présentation de notre société. La société, c'est comme je vous ai dit, notre société s'appelle Global Mining Trading and Security. On a comme notre DG, nous avons M. Ilunga Mukendi Jonathan, qui est DG, et moi je suis là comme DG de la société. Après moi, il y a toute une structure. Il y a les conseillers juridiques du DG qui est là, M. Richard Makonga. Il y a le directeur de la DRH, il y a le marketing. Donc, on a plus de 30 travailleurs sur place. Et vous savez, on a autant de départements que nous avons ouverts. Et en dehors de ça, on a des centres de formation aussi. Vous savez, en France, j'ai à faire une formation de la sécurité. Avant tout cela, madame, je suis conseiller du ministre de l'Intérieur et de la Sécurité, Evariste Bouchard, Chadari, longtemps, où j'ai eu à être formé dans la sécurité d'État. Et en France, j'ai eu le temps d'apprendre aussi d'être formé dans la sécurité privée, qu'on appelle sécurité de prévention. Et voilà, nous retrouvons ici, madame, nous sommes dans le mining, nous sommes dans la facilitation, nous sommes dans la sécurité. En résumé, c'est ça, madame. Voilà. Merci. Messieurs, vous êtes un grand homme politique parce que vous avez tellement eu des fonctions politiques et tout. Qu'est-ce que la population pourra bénéficier de votre entreprise?
Écoutez, madame, vous savez, quand le chef de l'État a pris son pouvoir, son excellence Messier Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, il avait demandé d'abord à tout le monde de donner sa contribution, pas en matière financière, mais sa contribution pour lutter contre le chômage. C'est comme ça, vous avez le DG, que nous appelons M. Ilunga Mukendi, Jonathan. Il a mis toutes ses idées, il a mis les moyens, et dans ce moyen, on a été à côté de lui, on a un temps, on est à travailler à planifier. Aujourd'hui, nous avons une grande société. Donc, cette société, d'abord, c'est pour lutter d'abord pour le taux de chômage. Vous savez qu'il est Congo, c'est des pays du tiers-monde. Dans ces pays du tiers-monde, le taux de chômage est très élevé. Or, nous, depuis que nous sommes là maintenant, nous sommes au-delà de 300 agents que nous avons engagés. C'est-à-dire, nous sommes dans une lutte contre le chômage. Et on fait partie du plan du chef de l'État qu'il avait demandé à tout le monde de donner sa contribution. Voilà, madame. Sikoyo tozongana na lingala oza grand homme politique oloba balangue ebele lingala norvégien swahili nyonso maintenant pour la consultation ya chef de l'État impression na yo eza nini? Écoutez, madame oyebi oyo eza mboka na biso oyebi na mboka na biso bato nyonso bayebi oyo nyonso ekomai na mboka déjà parlé à chef de l'État azali bloqué, chef de l'État azali pris en otage, chef de l'État azali étiquette, chef de l'État azali ndenge na ndenge bato batangi koma chef de l'État azali mwana mboka eloko moko ebi mwana nkoi atikelaka mwana nkoi obi na politique il faut komisa na zoba komisa zoba oza na miso ya aigle ya moto lobama consultation ezali eloko na mboka nyonso tosengaki eto biso baye politique obike biso to alingo bamonene oyo ezali deuxième force ya mboka oyo babengi alliance des forces démocratiques du Congo AFDCA ya sénateur Bahati Lukwebo oyebi après élection 2018 tozwaki ebonga ya badepute ebele oyo makambo ekomela ye biso apanzaki parti na biso ekomaki mibale tomonaki basindi letere babimi bakomaki AFDC eza ya bango or ata mokolo ata moko te sindi letere akomaka présidente ya quartier latin ebomonaki beleke no AFDC ekomaka mibale ekomi mosusu bazolobaki AFDC ya sindi letere ezali na AFDC ya sénateur Bahati Lukwebo or AFDC eza moko eloko biso tosenga pour la chef de l'État nzela wakamati eza nzela ya changement yango omonaki bana mboka nyonso bayaki bikolo na bikolo tomonaki président Jean-Pierre Bemba azalaki wana tomonaki Moïse Katumbi tomoni bato nyonso bazali eza mpona koloba me mwana mboka sénateur Bahati Lukwebo azalaki wana donc eloko na kosenga bino madame oyebi na moment tokende nango lelo eloko chef d'État nzela azwi eza nzela ya changement e na bandi d'ici la mama bokoluka makambo ya koleka soki lelo eloko babengi alliance ya FCC na kashe ekufi mboka na biso ekomi libere yango tokosala mikolo mama yango. Merci chers internautes totuti kolanda wana un acteur politique monene un entrepreneur boyebiye n'est pas représenté na katia diaspora congolaise partout batanga kombona eza na France eza na Scandinavie yende azali lokola tobengaka ye guide biso bana Norvège tobengaka ye guide simta fungola masolo ya koyede mboka libandeko tosali mingi na poto to ya kosalisa mboka na biso akita awa bomona makamba salaka lelo oto yambie comme un entrepreneur en même temps un politicien parce que to boyi bato oyo baningaka politique bazomema employé tala ndenge basali entreprise ya munene oyo oya trading oya mining oya sécurité tala ba formation nyonso azwi atiango na mboka azangi eloka kolia te tout il a
Batwaka mwaka mokonzi ozotika mboka wa tout ce que tu as ici en Europe ozo yana kisasa kusala nini alobi je dois servir mon pays. Exemple aboy fokolanda. Bino boye binga Maurice Premier soki nazoloba ndenge ni ezalaka. Na moment nazoloba boye toza na maboko na ye aza na tenté mais andimi ko yamba biso parce que bazali kozela ye. Vraiment merci beaucoup conseiller, merci beaucoup le DGA pour le temps que tu nous donnes à Congo ya Sika. Je pense que ce sera pas la dernière fois. Na outil na Europe na komi un jour après na comme na yo parce que na luka ki on dimi ko pesa biso quelques minutes. Merci beaucoup. Pesa biso lobana yo ya suka kaka pona temps oyo vision ni nezali et le on nous attendre na peuple et puis et le koni ni oyo to ko attendre na entreprise na yo et puis to ko ya les choses ko joyo na œuvre. Maurice Premier Oizali Oyo Solandi musique Jibaloba Eve to diaspora to ye to assumer va fonctionner belé mais Oizali Eve parce que lelo ba imboka baza belé o to tchena katsa musala o baza tout ça pour former ba mo tout ça pour réciter tili tout ça pour réciter et le je te koloba ba imboka oyo azana moi forger na ye oyo alingi na keno azana problème ya ba contact mususu na ba konta noka biso tozali wana pour la facilité il y a un département de facilitation moto akoya tant mususu azana mbongo wa futa hotel te moyen zo visa exacte il faut monter à contacter biso biso to loger yi to sala nyonso to timi to bala biso na ko bazui na melie moto akoya na projet investissement ya ba minerai. Ils n'ont pas tous représenté partout. Ils ont direction holding, ils ont centrale. Tous en a loi là-bas. On a une entreprise de 6 000 personnes. Au bazar loi là-bas, la police. Tous en Lubumbashi. On a plus de 50 personnes. La ville à Lubumbashi. À Likasi. On a plus de 280 personnes. À Kinshasa, on est au-delà de 500. Alors, il y a aussi un bateau. Nous sommes au plus de la facilitation, difficulté. Mon abisso, facilité, surtout investisseurs, boya, biso to canaliser bilon, ainsi que singeli, bazo mikanga, bande to ko di bana mboka, to ko mai belé na maso do tozala. Voilà. Merci DGA. Na musala ozosala kaka pona yo moko te pona mboka Congo bolandi bokebi malamo boyoki ndenge mokonzi auti kolobake compagnie oyo eza ya bana mboka Congo mingi bozana poto bozana ba moyen boyebi te bozana contact na mboka te bozoka ba makamba négativité mingi mais bango baza wana pona ko faciliter yo ozana difficulté o commission boy awa ezalaka te eza bato oyo baza ko encadrer yo baza ko peso ba moyen même aux entrepreneurs na matière ya minéraire olingi o investir na Congo oyebi place à kobandate ozana difficulté na ba document bi olingi ke ba service ya l'état minene okuta na bango pona ba projet au contacter kaka Global Mining Trading Security. Le DGA lui-même est là et service niveau montant au Malibanda bien climatisé, ils sont propres comme Karanapoto. Ceux qui ont yé, aux en difficulté au coma, au tika poto, Congo bandakala, au yebitezo banga, au kobenga, bako itinde lo bajan ya sécurité, bako zone aéroport, bako loger yo. Aux en difficulté à paiement et locaux, aux en locaux ko sala, contacter Global Mining Trading Security, c'est pour vous. Voilà, nous sommes à la fin pour ne pas prendre le chef le temps. Tous ceux qui ont aimé beaucoup, mon abisso na misala, pembeni nae, c'est la visibilité Congo Yasika, Bato Yasika, Namakanisi Yasika. Merci, président, directeur adjoint de Global Mining. Tous yeux les lots comme entrepreneurs, aux en a chapeau et belé. Mais permettez-moi surtout vraiment comme entrepreneur pour Moussala aux autres laisser mon ami, Diloba Souka Eza Nini. Bon, on a société mondiale de Zana Molelo, on va bien Global Mining Trading et Security. On a dans les deuxième personnalité. D'abord, on a un senga, on a battu Nyos, Oyo, Toibani, na Congo, na Porto Mimba, Ngongo Ekoki, Boya, Tosangana, ba Evre Boye comme un belé.
ce comme il mêlé dans son population à Bissau, du projet chef de l'État, nous soit ça qui n'a plan d'action au Simba et au commandant de la Mokunda qui est nord, nous sommes très à l'aise. Et là, je suis d'accord, nous avons profité d'abord pour remercier Maurice Premier. Maurice Premier, ça fait plus de 20 ans. Toibani, Napoto, Toibani Awate, Toibani Napoto, Toibani Sikamoko, Tolia Place Moko, Tola Place Moko. Et pas Nayo, Nanda Nayo. Pananaï, Baïbani, donc, toute la famille. Alors, j'ai profité de l'occasion pour couper ça, Banangagno Somote, en commençant par Mignon Betou, Thierry Betou, Chérix Betou, Plamedi Betou, Fallon Betou, sans oublier Iguetti Mboma. Voilà donc, message dans la Sougamona, donc, c'est Mboma Kassi, je crois prochainement, tout ça, l'émission à Mounene, et la bande qui est au CP là, et puis tout ça, voilà. Na Ndengo ya Bibiso, Fafalon, toute la famille, la diaspora, Bana Norvège, Scandinavie, Mbabomoni, Ndenge na Yambami Awa, Kitoko, Naza Pénard. Oui, Naza Pénard, Ndebomonde na Yambami Awa, très Pénard, Kitoko, tout vendre, tout ça bien gâté. C'est toujours grâce à le président Thierry Betou. Merci beaucoup. Derrière la caméra, nous remercions notre technicien et Bilon Soubolandara, Congo SK, Boza Pété, continuez à nous suivre. 565. Ciao. Congo SK, très très fort. Soukana Masolo.